Ya boy na yalo bila zananga pembeni ya Hippolyte Kanamba lia si Joseph Kabila. Tala siko frappe, bomba l'atomique. Siko kolo bela tambwe mwamba, wala toko bima kineti, tuwa bata lukuta. Paske biso tuza bata liboso to boya tambwe mwamba. Tolobi ayate paske toyebi misala na ye, mutaba crash. Félix alobi tenga na ye na ngapo na sangisa. Ah papa, ah ozo sangisa, yeba ozo sangala na banani. Tambwe mwamba asali eloko preza kuka osalate. Alors, ce que je veux dire, c'est que si je veux dire que ça veut dire que ça bien, il faut ça l'état d'urgence, il faut ça la bilogue à l'ingassala. Ce que je veux dire, c'est que le monde ne l'est pas à Félix, que Kalate va être bord. Mais tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Alors, tu as un peu de congrès parce que tu as un coup contre le président de la République. Ah! Contre le président de la République, tu as un peu de temps, tu as ah, Kabila a un GLM pambate. Tala makam Félix a salibiso ya Kaena Bel. Alors azala era un vagabond. Ba on peut pas supporter kaka. Pour kuna kutu. Na ba tambwe mwamba. Na ba Kabila talibiso te biso to bundela Congo to lobito ko bengana Kabila na Félix. To tuna kande mutuna to lobi IDPS ezana idéologie te. Ba yo kabiso te. Nde kolanga e singele quand même tozala ba réaliste pe batula mayele. Papa nanga. Mutu lokola auti na kacha IDPS. Mais aobi mana mutu vide. Cela veut dire ensemble, le concept de l'IDP c'est Zagate. Combat et l'IDP c'est Zagapo. Il y a un combat dans Mobutu. Il y a un combat dans Kabila. Lelo y a un pouvoir dans combat. Et puis, il y a un pouvoir bango na bango bazo kabona. Il y a un combat dans le FCC et le PPRD. Pour les gens qui ont parce que bango ba outil na bokonzi ba balvandi mais il y a un combat dans le combat. Merci beaucoup. Na ba titre nyoso bo pesi wana. So ki na vice-président de l'Assemblée nationale. Hein? Oyebi ki ba pesa ka la banane na ba Rwandais. Ba Rwandais ba na parlement. Oh! Bon on a la pesa e. Bolanda ba ngoteta ba matela cheval kidi kidi. Na la banane seka Robert Robert ya Rwandais bon ngande ko la biso. Ipo akoma place wana si ma Janine Mabunde ezali Hippolyte Kanamba na benga kiye a pesi e pe azui misolo pe ndenga zakala zakala ya la parti politique na e. Siko amona kande po akende. Ezo sala esoni parce que soka kei ba ko zomela ye. Et puis yena zolo yebisa bango deja ke yepe azala liste bato ba okanga. Lokola ye libala na ye e koma na dimaso mususu na Hippolyte Kanamba yango moni abengani Vital Kamerhe ba longole na course. E loko Kabila lingai kaka abebi se la Vital Kamerhe CV. Maboko na ye esimba makila lokola asala ebemba. Po moya postile lisusu e ko zala te sko course wana. Mbala moko abimisi sikoyo. Mutaba crash, obi, état d'urgence na mboka, président incompétent. Po Vital Kamerhe pas à la makamba koloba, a kofunda Félix. Ce quoi biloko loso babanda kofunda ye, o ya 100 jours, a kosa la Congo e kokisa mate, tamwe mwamba tanga wabimisango. Président olongo la fonction. CongoDialogue.com www.congomasolo.com Kitoko. Obi Ronaldino le King is back. Bolandara mingi mingi. Congo dialogue. Francine Ngembe mission na www.congo dialogue. Puissance ya liloba eleki ya lisasi donc bande ko batali ya Congo dialogue émission na bino yango masolo politique babi to solo la lelo. Mais mingi mingi sikoyo bo comprendre que na kati ya makambo ngoto ya mbeli bino nde komongo bwana mboka. Oyo nabi kebele bolinga bo kamwa siko bomona e lelo po actualité oyo il faut bakolo Congo baloba océan de la presse hein, donc océan du Congo azé invité na biso na plateau oyo babi Steve Kambanga na océan de la presse dio bo supporter en tout cas bo zapete oh moni attaque ki mi vanda awati na souk émission po makambo eza boye donc océan de la presse mbote na vraiment mbote na yo mona mboka esengo selinga vraiment pour la rafane na yo hein. Mais le lot comme peu plateau moro donc mouté à ma bête bolingo mais bien copé misala et bisous de salamagas Félix hein. Merci pour la reconnaissance. Faut la reconnaître te pour tout talayo toi apprécia yo mais le lot à pembe na yo respect ya osakalate donc c'est un peu tous sur plateau moro pour nous inviter na yo mais na l'obaka ma la Félix pambate ya yebi bongote ko sepela ndenga la sepela ki aye bake na sepela la mboka ta una okoma bokonzi na landa ba oba salami salama la mu kwa ba Steve ya boy na yo bila zananga pembeni ya Hippolyte Kanamba lia si Joseph Kabila tala siko frappe bombe atomique déjà ta ngolo ba boy c'est que binone ba ba lo ba boza d'accord
tobino bozo appuyer Alexis Ntambwe Mwamba na congrès au Ezali na ndenge bazo reprocher que Félix Tshisekedi a respecté qui constitution té pour décréter état d'urgence. Mais bande kolanga, est-ce que ce kolobela Ntambwe Mwamba wala to kobima kineti to abata lokuta? Parce que biso toza batali boso to boya Ntambwe Mwamba. Tolobi ayate parce que to yebi misala na ye. Mutaba crash. To explique netando eke toloba tobima batu mabe. Félix alobi tenga na ye nanga pona sangisa. Ah papa, a ozo sangisa yeba ozo sangala na banani. Basali nzambe to lekile ndenga liloba nzambe to talise makamba kayena bel to talise bala Israel Egypto. Nyoso wana ayoka bisote. Asali o yakuka iko sala. Metambwe Mwamba zo tambola mibe kote. Balobi état de droit. Et sa constitution. Ntambwe Mwamba a sali eloko président kokaw salaté. Alors ce que je veux dire, c'est que tu as besoin de mibeko. Si mibeko, ça veut dire que tu as besoin de bien. Il faut ça l'état d'urgence. Il faut ça la biloka linga sala. C'est quoi balak sakaka ke et loko to bandai ko lele pa ya Félix ke kalate bako beta yo bord. Ba supporter. D'abord limbolo ba ke bazoli nga balongola Félix. Tu lobi bazoli nga te bango moko et uti na munoka batai de pèse. Kabundu mutalobi la biso. Biso ko to yeba ka ke congrès état d'urgence mboke za boye boye meto kamwe kabundu nda beleli mbala moko alaxi biso ndenge muye mbalo baki alobi te tonzi ba congrès na te parce que ba osala coup contre président de la république ah coup contre président de la république kunde ni to yeso ko kotala ke ah Kabila akende GLM pambate donc vanene na GLM ezaki ne makambo alors ba supporter nde biso beto supporta bino mo supporta ni to supporta nzala passe échec to vota Fumuna Bissonani. Martin Fayulu m'a dit avec 62%. Tala makam Félix a sali biso ya Kayena Bel. Alors azala ira vagabond. Ba on peut pas supporter kaka. Kuna kutu. Na ba Ntambwe Mwamba. Na ba Kabila tali biso te biso to bundela Congo to bito ko bengana Kabila na Félix. Ce que tant bo bengana Kabila na Félix alors que bango baza na coalition. Awa pe déjà kabunda beti sonné d'alarme lobi ke Congo ko sala ma te Félix ko sala 5 ans na ye. Qui est Kabunda? Premier vice-président de l'Assemblée. Il y a un peu de temps à la caille. Moutou a longoli moutou. A longoli porte-parole. Porte-parole a longoli. Oza la droit que l'on l'a gâté. Hata binombo bo sakalana. Bon, on a Félix Bagandemo. Binombo profite en a des ordres. IDPS pour binombo bobi misamadousou. Té. To tout n'a kande moutou n'a tolobi. IDPS est une idéologie. Té. Bayo kabisote. Ndekolanga. Et singele quand même tous à la raba réaliste et puis batou la maïele. Naibi kosa mopanzi sango ya mayele mutakobo yango kaka boye moka misana esoki ba boyonga oseana ebise bango 18 perfi pe ba humilate papa nanga mutu lokola auti na kacha i DPS mais abi mana mutu vide cela veut dire ensemble ba concept na i DPS zakate komba i DPS zakapona nini babandi kombala mobutu wana mamolangi te wana ba ye kombala Kabila lelo baza la pouvoir baza kana komba et puis bato baza la pouvoir bango na bango bazo kabona yebisanga yo soki komba la ngambo ya FCC to et pe perdre poni bango ba bunda rater parce que bango ba uti na bokonzi ba balvandi mais baza ka ko konza biso tikino lelo siko bazo kabolande i de pes parti ya 37 ans de pouvoir et comme poubelle to ya mali ndego moko chatumba lobi IDPS na mikolezo ya ezo disparaître parce que bango ba respecter ba alliance té bazade des ordres ça là yo pozo est-ce que IDPS ça ko vivre ye kuta lobi na mikolezo ko ya IDPS ko ma poubelle tala kaka ke soki ya solo Marc azali vraiment ya solo vice président ya bolobi pour la moni côté mso ba président intérimaire ya IDPS premier vice président assemblée nationale merci beaucoup na ba titre nyoso bo pc wana soki na vice président assemblée nationale hein oyebi ke ba pesa ka la banane na ba rwandais ba wande ba na parlement oh bongo na pesa e bolanda ba monteta ba matie la cheval kidi kidi nana ba no se ka Robert wa Rwanda bongo ndeko na biso ipo akoma place wana sima ya Janine Mabund ezali ipolitika na mbe na benga kie apesie pe azumi solo pe ndenga zakala zakala la parti politique na siko amona ka ndepo akende ezo sala esoni parce que soka kei ba kozomela ye et puis yena zolo yebisa bango deja ke yepe azala liste bato ba okanga Kabunda. Ah, yé na ndeko na musoko bila Kabuya. Oh, baka nga bango tendeli. Bango so bakoyeba bisika bachaki maboko. Ole biloka mbwa. Balegi biloka Kabila. Kabila ndeko la bango te Kabila a Rwanda. Babosa ni mafingu nyoso bafinga e Kabila. Ndeko langa. Eza na kombo ya kimia ya coalition nde basi. Kimia te. Kabila alakisa ka Félix mukola kena na mboka la bango. Alakisa e Denise. Aibisa e Kabila. Félix. Est-ce que moni Denise? Aza na mboka la bango nda zo bina.
abane ko rappelé ko finga na okokate benjir nyo sola Kabila bombaki yango Kabila mayele ngala lo bango Kabila mayele po mayele neta ndenga osakala biso lo bakongole lelo oyo asali makasi ya ko panza Vitel Kamerhe na Félix Félix aki mayele te il fallait pas à précipiter ko kangisa Vitel Kamerhe ke men état de droit quand même Vitel Kamerhe ya batangi batangi ye ya zwimbongo ya misolo ya ko sala mambo 100 jours ya l'état bako kangete ye komi complot ko kangisa Félix pombo ngala balek na Félix bo ebi poni Félix alo ba retro commission. Oui, mais pour Félix, on doit s'en Vitel Kamerhe est-il le lot? Kangisi eza kou. Pour la nini, il y Vitel Kamerhe aza mayele. Mayele a koleka Kabila, mayele a koleka Félix. Congolais abiso. Congolais abiso te Burundi wana me, ba tchake na Congo loko la pio ba tangi sa ye, aza la mayele koleka ba Congolais bele. Et puis mayele ne yangwana nde a sali laka. Mais si koyo, il fallait que Félix aye ba ke, ata Kabila nenga lobi langa boye ke Vitel Kamerhe tekinga na makambo nga lenga na sala Kabila ifona za la mayele na yeba ke nani nde oyo nga la zo ndimela lokola yeli bala na ye ekoma na dimasyo mususu na ipolitika nambi yango moni abengani Vitel Kamerhe balongole na course eloko Kabila linga ikaka abebi se la Vitel Kamerhe CV maboko na ye esimba makila lokola sala ebemba po moya postile lisusu ekozala tesko course wana mbala moko abimisi sikoyo mutaba crash obi état d'urgence na mboka président incompétent po Vitel Kamerhe pasa na makambo ko luba akofunda Félix siko biloko loso baba nako funda ye oya 100 jours akosa la Congo ko kisa mate tamwe mwambatanga wabimisango président olongo la fonction premier président omo biloko na bawosa musaka ba congolais yango na ndo esa Félix ba bomi muzelo ka Désiré Kabila na kiti ya bokonzi ye pe balingi ba kote prison baza président de la république a dénoncé na Félix to kimangana yo to bata ma po to finga Kabila dénoncé po soko boy tambwe mwa babandi opération yo zo kende pe to koyembe lokaka bye bye parce qu'on a minute ça déjà retard pour la chef de l'état a dénoncé soni oh bon nani muzelo ka Désiré Kabila tanga dénoncé ça ka pasaka chef de l'état te asa chef de l'état abi bato baba Rwanda alors bagi on la kita bokonzi bongo ye yelo ni kozanga ala nd exemple malamu Kabila asale loko ni panda 18 ans hey fiasco mais tala lelo Kabila la force atiki la bino ba passerel na limité au 4 mois pont moni za quand même o binga pa ba ne basale loko na matango te pola mona ko ndesu la matina okuye yesolo ah la matango te pola mona ngo biloko moko eza ba fantaisie pola mbongo wa Kongo za ba biloko ala te wale za ti ba finga out ba bien imbécile tout fino mutala ya pesa fufu obite pola nzala aya zakanika mtu malamu ata fingi na pesa ko fufu insensé mutu opesa ko fufu azo finga yo bi pona nzala la liaka nde congolais mais oké congolais ya lelo azala ba résistant biso hotelé mibwe tozo dénoncer biloko la tambo mwamba frappe balinga balinga te coup d'état la bango ba zo yango na nzela poto yebi biso to ko récupérer biloko loso bo sala bozo bongsela ka biso ba congolais nzela ya mboka la biso Félix okaza makasi atika tamwe mama sale la article 14 babo ya ngondeni ezabo congrès wana déjà sala maté po bi ma 7 millions ya dollars américains ouais, bon Félix allait combien Félix allait combien po bozo ba vaccin allait combien de ça vaccin wana to lo bango ku dusima mais congrès wana té na lobi ya Félix yé moko banda na pouvoir akokisa kutu ina neta zakina ba 6 mois allait budget 2005 6 mois sala ki la pouvoir allait budget 2005 omo le banda ko tongi Christian asala raté me ba futa kae mama Marthe asala raté me ba futa kae bande konene so basala raté me ba futa kae ba preuve oh yaya ke otanga mitumba bo ezo ye balaka na mitukati banani moi si na ye Giselle oyaya asala raté me ba futa kae talanda kwa utilong ese Giselle akisha sa zakanda ku yeso ka Giselle pela Giselle lega afande lega afande yeso ka kae ese biso te ba te ba randa afande te ba ka afande te ba buro po ba ka ba mission mais yo ba ka afande o sala présidence ese ba kado moko ba ope sa ba tu ya pamba ozomona alors biloko ndenga na toko sepela ngote mbongo boni oyo Félix ale soka zu makango lopango semek lopango famille na yemo ko babandia ko kala bana papa bango za ina pouvoir bafuta ka bango lelo e pa komi bongo bafuta ka bango bongo siko ata yo moko ebela mbongo Félix azui Vitel Kamerhe fa expliquer biso po za couple bango mi balé côté lelo Vitel Kamerhe tozo kote la Vitel Kamerhe ete me tozo lo baka bosolo yo bi kenga lo bananga bosolo ba le boya mbindo Vitel Kamerhe sala ma be parce que ba tchaka e pion la Kabila po ate kabiso a ebe teke Kabila o teke manevre boy ndenga za na beza boy cachet judiciaire c'est bebi asa lo kwa bemba ba condamné te ke sa condamnation te ba le bika prison
baloba te ba condamné mais baloba na mobeko li konza mboka ke mutu o déjà à sa côté prison azan la présomption d'innocence problème est que so ba condamné na lobi a sa wapi na prison makala kozala de na prison makala baby celio posa de la tâche o leka ki kula ba mema ki opwani soka sala malam fa batike la résidence surveillée so a gagné pour ça na lobi a gagné na nani mutu a gagné ngola ba rejeter nini Nina, il y a des gens qui ont gagné. Liberté provisoire. Il y a gagné. Papa a 10 ans. Voilà. Vous comprenez, maman, elle s'appelle Elle s'appelle Océan de la Presse. Donc, il y a Maï Boyambindo. Tout le monde est là. Tout le monde Congrès est là. Dossier Vitel Kamer est là. Mon boulot na IDPS est pas. Si ko mboka oyo tant que bolo baké Félix Bakwe Isaé pour asala ki trahison. Nani soit aussi mambo ka bolo ka Kabila zonga na mboko. Papa langa tika na biso ke Kabila otika lo zonga. Wana vraiment na olo baké ata Kabila sali na elo lenge tundenge mama di mama osala lelo. A zonga te. Ako zonga ka te. A moins que tout congolais a limwe Congo comme nango capitale ya ba. Yaba ekola baba na ba Rwanda e komi capitale ba Rwanda ba Kabila ra mutama nono aza katange te Kabila aza katange tende ni papa na za congolais aza na lobby ende kolanga to lobaka vrete histoire ngo biso stoyebi muto apesa ba Kabila kombo wana yaba kabange wana abimaki te après avoir kanda po ba nomaki te tango ba pesie papa obike yo po pesa nga ma wa mon dirait pe la poste ngo ba cheke nde ba longolie donc Kabila osaka na bango ndeko langa eloko esala nga passe na république démocratique du Congo. Naibi ke bakose la ka papa zemi. Nga nakose la zemi nakose za yo me ambali msusu. Pota msula lande intere. Me yo ko kose la nga bana te. Me la mboka la biso bakose la bana na mama Sifa. Do mama Sifa zo bando baza yete. Botu na kati mama Sifa za. Mama Sifa za. Ah omoni sikoyo. Pona yebisa bilo ke bapesa e bano baza yete. Tangu ya komiko linga panza mpoke. Bakose ka prison ba tiena resident surveiller ba bungisa. Po mama wana yo ka kanda. Ayoka kanda. Bon makamsusu ozomona ka to boya ka epota msiye pe ba kolobelonde basala ba ta Kongo soki live wana oya koteka nga pamba ta na opanza poke siko ali kamu ta yambio yebiet me na zo ibiso ke za problems loba po biso to ba puissance e lobeleki alisa lo ko puissance e lobeleki alisa si osea apanti na eka ka bo yeba bilo mo kenga la zo panza la ngai oyeba ka ndeko la biso moko akufa ba losa la contribution ngoba bomai na Kabila azara mokanga makanga masif e loko wane benda trouble Mboka, mama Sifa lobi fona panza bozaka bana nga te. Et puis botala bilongo botala Jeanette botala Kabila. Bozomola te écart. Voilà tata moi si naite. Nazo bisa solo tata moi sa Kabila. Tata moi si ya Kabila. Tale écart bilongi. Lobata ba chaina zoe. Ba bomba ki zoe. Ya yende zoe. Siko ba bomba ki balobito obimisa bango male male. Muze afuta Kabila pona papa na ba Kabila abundaka na yebitumba. Oba betaka elisasi. Na général Maele papa na akufaka 80 jours ah papa na akufaka siko na récompense lokwa biso ba congolais to zaka mité a malamu alobi lokwa pela zo kende na mema mwana na ye o mobali o zaka chauffeur na zoyer pona ni to tambola na ye a roza mutu malamu oh o lakala nke mo fa kombolo muze lora Désiré Kabila zaka Maele te mwana wana Tanzanie wana alingela e boule Asana pe na kagamiti. Ye mo Tanzania, ye mo Rwanda. Te, omani po, oh, bango baza ba famiti. Oyebi bango ba kota kote bipa enyoso. Na lobi ya soka zaga mtu te, azaga garde kwa ka ya kanambe ndene. Boye ba te, ya kagame, azaga ndene. Fubu yiba bilo kwa nati. Ye mo chauffeur, ye mo gar. Oh, bango yebi bango tendeli bazalaka. Bango ba obima po ba ya kakoliya kwa zwa ba informasyon te. Alobi na okota boye na zo yiba, na zo kende beme koto azo ya azo zala mtu. Bo ba o ba kote biso la mboka, ba kote ndene. Ba kote ba ole la bazala plaste, me onke ba solda. Eza pele tingano pebo kutokolo ba toke liye. Wana ba buhundo bazaki, ba kota ki wana na goma. Aka, so ba kote la goma. Akenda. Oh, bazali. Me siko yo moni ke bazo li mousa ba mba le male, me ba osa la biso ba tekniki. Ba yeto sa la bo yeto sa, ya kolo beze bele, sa bo pe sa biso miniti. To loba, po eze bele ya kolo ba. Eza TV to loba nangonga, me loba mwa nyon somba la mwa. Eza toko yo kanga poto okele mbangu mbangu, poto kanga pe kaka me. So yu ba rope sa nga tanto ko zonga poto fungo lango. Po nga le nga rape pele kongole bo yoka, makambu po komprele poko zo bunda. Poko za revolutionnaire, poko to osenga o libere République Démocratique du Congo. Nde kolanga, bakota e bele. Histoire na bango fona oto banda to ebisa batu bisika ni bakagami ya bauta. Na bangombe la bango. Ndenge ni bitumbe kota ki ndeli bayana. Maba nyamulenge. Ifo to explike bango. Maba ndeko na biso fachano. Hey, baza bandeko na biso te.
bazalinde bande ko na bango yango tolobi ke identité na ye pe ndenga kenda kabongo za nationalité douteuse po to retourne mon azo akomba papa ce papa pimelo kombo ya problème est surtout baluba baluba batika bana te mais comment papa boti mon la pe se kombo na ete te azaka chilombo chi se azaka azaka chiseketa azaka chilombo na kombo le mo babaxela kai kuna na Antoine na yewana azaka kombo chiseketa azaka Félix Antoine bon azaka Antoine chilombo chiseketa po Félix ya kombo batem azaka chiseketa dite azaka chiseketa dite azaka chiseketa dite po sokale mo bwe akokana papa bango te to boite to lobite ke longe bosa mais to lobi comment parents wa ka ya charge kokani sanga te parents wa ya charge parents wa ka ya charge ndene papa banda ko boya bitumba papa tseke na mama Marthe. Mama Marthe lo balabiso vérité. Azo bo mabiso kana mboka. Mama Marthe oza delila. Mais to retourna kai mikoleza ko ya bitumba mona ke ne pa parrain. To yebike ba parrain ba boko la biso mi ya bongo te. Ah mobutu. Ah olobi yango. Mobutu asimba fachina batem. Ah oye bate. Papa na ya batem. Mais bagi ba master papa na ye yeah, na papa na papa ya fachi. Batikala ko za ba master te ba salaka imper. Papa baluka pona nini? Poni mobuta beta e kacha impère tozonga ka histoire to tula ka kanda pamba ngana ope aboye tozaka labiso bia na saki fan nayo ti lo to koma pembeni to benga na ka to solaka natanga passe na bisengo me ndenge ni to kabwani bat ba po obligé à continuité ko vivre ensemble non non ko kabona pe ya bongo za ka probleme e po bato basala ki ba mi ba kaboni ka bongo pum il faut to tuna ka ti c'est que d'abord ya dictature te to tuna ka ko po saki nomeka par mobutu abane ko lia ka mboka mobutu abane ke na sele comme ancien premier ministre te papa la ngai ayebe loka boya kanda mobuta o abane ko umbola kozua kozua ka babasi na bango ko bota ka bango mobuta boti eh mona na mongala wala un peu miso gawala ane ko umbola ka babasi na bango ba ya congé vacances ndengo moni ipoliti pe a umbola ka pe ya bato na ye abina landa lokwa mobutu ya boye esa mystique na émission yo mais to solo lelo mo depuis mambuto apoto ko ta mambo corona mais depuis corona virus e na mboko bato ba bunda na este wana na ba beni butembo ba kenda bi bazali po esa politique ya ovan sabiso esa ki politique e to vanda nien soko tela ta siko la beni ba bimise susu nini ebola babi bato ba ndoku fesone ebola o mona systeme babi foto lokola bango systeme parce que bato este ba fasha ki makasi balobi bazoya na moto na bango mais ozo kala ki vute po la vita e kamera este wo panzala po baza kotomboka mais c'est quoi problème na biso ezanine ezaka po to la présent maïlété oh eh to regret ndenga mabété o mona bato ba yebakate eh soko lobi la muta maïlété bato bakasi ofingete o lobi ndenga zali parce que président la biso atangite président Abisso alinga ikop a gradué na wapi yaya ba belge bazo se la pe ngote ba belge pe dossier avec ofia kuna na belge te yaya te zate te na université les ans classe na mangu babi te lokuta kasi ba la classe so bango bakufu bango na poison ba la classe o bandima ke monde basaka corona to poison corona tende ko langa yaya corona zaka kota Félix na ba taille de pèse corona zu ba ta FCCT corona zu ba ta Pepe Jean-Pierre Kambila ancien du Kaba ya Kabila ye pa azaki na corona deuxième ya biki mais oyo ya conseiller soki ya conseiller soki ministre voilà Jackie Lunga kende kende basa kundaye oyo ministre la Acacia ministre ye bazo kufaka kaka te mais ya biki te ministre biki be batule ba kufaka kaka fi ba tne mi bale ba kufi ya, ya, ye moko ma contaminer bato mais ya biki sida kakati Oti koko sabiso ko yaya poison yaya omunda bakanga makiba ko koloba vetete komi na biki obela ki wapi okimika yo nalobi ya muta malade aboni ko esenga tela za corona na onzima eve steve no boyat muto za la corona ima baniko milo banga chance ka pola batela family nanga na kimaki nanga na kenaye musika la te baloba verite Do yo boy video chimanga zwa corona. Eza corona te, corona eza pela kishasa te. Oh. Eza li tende corona. Batu ba kufa. Bazo kufa wapi? Tozo kundaka bato poison. Do yo ndo abo ozo ozano na confinement te. Na ya nini yango? Bazo kanga bato na lobia ese ala kongoto ala confinement. Bino ndebo bo misa ba. Te lo ba pela komanza. Yo te ya batu te batu ba vanda na ba. Tamboli, na poto soko tamboli be ba beti 135. Te ba journaliste ya quand même autorisation. Autorisation journaliste moni journaliste. Ngaza na INPC, ngaza na INPC. Yango soko ba autorisé ba bitambola ka. Kasi na carte na ngai. Ya ya bon ba tunyo so ba otambola sko. Ba confiné totalement Gombe ba bisi biso to. Ya ya Gombe zala ki po Félix zala ki la GLM na Kabila zaki la GLM. Oh ay ay ay. Ka Kabila kei ngobila lobio na kena sala nini? Komo la oni? Nazo cha bakisi, nazo cha nettoyage. Pona nettoyage avanté.
bofuti ba tout soki 1800 soki 10 dollars ba sombi ba papier wala bo pesa ki bango bo pole bo nettoyer ki avante yaya otindinga guerre o pesinga i arme mo pesinga ba charger te masasi ezate to pesinga masasi contraire na obunda ndene ba okosa nani to yebi yango po biso tozalana ba baleine Kabila zaki la GLM ba yebe lo koni Kabila ki na ko sala tan Kabila bimi pam vital camera kacho Kabila zongi sikoyo avani kingakati tango bakanga ngirenge au beta ku yanga bita mwe mamba banda oningisa bango po Teresa vide boko njeza te e pompa ki si bilo bazo désinfecter ville kuna na Gombe bo mona gentini ngobila sa quand même sala po après wana pe ba kota na ba commune su so mambo baba no kanga kombe de ta so bazui un mois na ba commune mo kota basisi ya ola biata so bazui des semaines beta sikoyo sila na nene ezaka na 3 communes ba cible ina. Il y a un lobby 3 communes. Il y a un lobby qui va cibler. Il y a une commune stratégique. Il y a un lobby qui est stratégique. Oh, il y a un lobby qui est stratégique. Il y a une commune qui est chassée. Il y a un lobby qui est chassée. Quand les Congolais sont résistables, ils sont. Mais le lobby Kabila, maudit toi l'homme qui se confie à l'homme. Bateau yo zozo wana, baza batuna yo. Mais biso toi batuna ote, ba Congolais ba batuna ote. Ke bala jo zo beta. Biso beto zana oka. Ba yi babino deja batuna ba resistance. Te ba yi babiso batute. Tozo yi biso ba ngomba ke ba pola nini. O mwen dende ba bando ningsa Felix. Felix quelque part aza mona mboka, hein. Quelque part. Ozo mona. Na ndenge to yebe la ta mama na yaza angolaise. Mais Felix, mama mata za angolaise. Oye bate bana kalawana. Kasa luko mba balu. Te yaza angolaise. Nalobi biso lo bango kuna la Kasai. Oye bitike to kangama ba odundu wana so ozali lo la dundu. Oza ba angolaise okoma bakabola biso kala babambu. Donc to kota kota kala biso mutauti na Kasai kula ko dutete so babi ba tala batonda. C'est tout la dundu wana. Bango la bango. Pe congolais nde balo bango. Bon Lorenzo to kota la bango so babi za congolais to boya te parce que na bitumba ya savimpi. Ba congolais ba kote bele. Oyebi ke so okela lukapa okuta ba kasa banani ba banani ba ba katange ba pesa ba mabele ba omo buta tinda ba keno bunda et puis so okia ta wapi na ba na soyo ba nini okuta ba soldat na bango nyoso la baza ba congolais baza ba katange me ba yuluka na bango Felix azamo na mboka makila munoko ozomona yango e moto te aka eto zelo banito boy akufa lokwa muzelo ra Désiré Kabila soka chetembe ndeko langa ba ndeko ya Felix ba o ba vandi pembeni papa. Corona balobi ça la 3 heures donc ils ont big saté bon papa ndeka to salo boy 3 heures té 14 jours et c'est magnifique té le kuta to la c'est corona ça biso to zo landa ba kolo corona na Chine on a quand même ba babike belé na Italie to zo boy ya la biso té corona ezali fabriqué de toutes pièces virus o ba boka sida ndé ba salaka ba to ba rose la to yebi bango mais néanmoins heure exacte ezala kité mais na Chine ba testé balobi ça 3 heures yebi sanga siko entourage nyonso ya Félix ba koufi Félix est mort à la corona té ba o ba koufi akundi ba o ba koufi té oh près ba o ba proche to zo ba proche. Ba proche à Félix ba o ba bané ko fane ko lié na ebala poto ba o ba kenda ba miso ba yeba monaké lo té ba zongi. Mais ba o batika la kinaye e bele ba kufi ya ce qui to tie Félix banda panda inane na Félix a ko bung sata ya boye o to yebi sa compte crash ce bazaka combien po total ba boye balarate na inane au président de la république ko bung sata ba 40 personnes au hey. Sulaté ba ta résistance mutu mo tu na ndeko Steve ya ona résistance kuna mutu nyonso ara mabe te wala ba kosi vital camera to zo ko tele po anine po li wala e musu pa boya ki vaccin ya awa to yebi yango to yango oui. Vital Kamerhe. Vital Kamerhe aboya ki vaccin et kota à la République démocratique du Congo. Te yango bakangele te Vital Kamerhe bakangele haute trahison. Vital Kamerhe azaki ndene. Ngana otozali na mutu mona kati la biso. Vital Kamerhe azo pesé po atelemi lokola pacificateur ndenga zalaka. Soka ye pa nao ayebiso ye pa langa ayebisinga azo lia nini katuku bianza. Siko eloko bomie misolo ko lie bele. Tangu Kabila azaki na GLM. Akei na banzo wa muta mayele okulandela likambo ko benga tala kuku au se ozo kya ondeni Kabila tanga zaiku la bengi Vital Kamerhe. Vital Kamerhe akendaki bazo sola bango mi bayina lo balikambo batu baye bien ba sola bango mbali aza ko enregistrer Vital Kamerhe ayebite azo betela e makambu oyo Felix azo kana ko sala e bakangi Felix mbongo te ku o bozo ka ke ba beti e pe simbi boko tala procès a Felix soka bimi avant Felix a oki soni. Et pour aux anaïs sur le quoi directeur à cabinet. Mais ceux qui t'ont obéi à 10 ans, l'année le quoi leur aime ça. À Sali fait pour la Félix à monnier en haute trahison, pour la Kabila à monnier en haute ici. Pour abandonner le Lucan, dégainer allons la Vital Kamerhe en course. Pour Vital Kamerhe à zaki témoin gênant. Na lobby est congrès.
Est-ce que crise, ma belle Félix, et ça banda kalate, moutabane ko gêne bango moutamaye le bik. Yango monita mou mamba vanda ki ta ou kaba bete bou congrès bandi. Et c'est bon, comprenez le bon, te la te. Vitel caméra zagi témoin gêne, mais loko moussousou, Félix a yé ko éliminé parce que Vitel caméra a boya ki vaccin. Mutasani malamu bongo to nzima yete alobi vaccin ola ba testé pa la bango eza poison eza biloko mabeya et pas mindele bazadi na basikacha ba 666 wana eza bango mais biso atondimela ka Jésus-Christ mais Jésus na Bible baloba bongo te baba ke caché ya 666 eko ya soki enlèvement salami non nazo enlèvement zanine wana makamoli est-ce que antichrist déjà bini ah et banaka lana yo mola ka note sekola misa moli mote yo sembela kate bo sembela kanza bebo kila okapi baba initilma kote na profondeur ozo mona makambo esalama makambo esalama na mboka yo mona te okasa lefa so rabbi mito mona mari president mon etats-unis a se proclama binga nzambe donga yeyo po sombe loko foza na tatouage okamusira yo zo mona te ke to dirige par ba américain lelo bush ye wana abc batu ya nini ya santar ba omes alobi la baoni soki bo sali makambo ngala bleto yo kala te la financer bino lisute ozo mona te ke basaba nzambe batu bo bi misa virus ba bo ke libino me bazaba nzambe eh papa ko lo ba bientôt bazo préparer que la monde est présent à la mort quoi bazo mi comme ça dia banzambe eh allo ba ke église kangameti kala ka catholique ba komi komi benga banzambe balingi ba diriger soka ka soki moto moyi de comprendre que li sako ya ya mfumu kimbangu yo telema neni ba ta résistance yo so ba ba mfumu kimbangu te tozali kondim neti ngaboye na yeba mfumu kimbangu te naebi pété ba ta résistance mususu ndenge di bango ba ndimela fumu kimbangu mais ngai na arriva Martin Fayulu Madidi fumu kimbangu nda paraitra ipalanga na limeté yango monike na yeba yateke mvuluzi na moni misala na ye eza ko mila kisama yango moni ngala banaye ko beta tango langa na lobi mfumu na biso Martin Fayulu Madidi azali président eli ko ute pa ya kolo Ozo mona mena banego ebiseka ti perdant par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné avanda yo kangate yango siko moni abano ke la perdu a perdre souni ni poto chité wana Martin Fayulu ninga la populaire ole ka bango nyoso yo lisozo ba komo perdre Steve Langa omoni biso to rabata sentiment te parce que soki to sali sentiment nzamba wa boma biso noki et puis tamso to komi ebate omoni lelo bo leader politique la République démocratique du Congo azate Azate, dans ce cas Azate, ponga, au moins n'est-ce pas là où le baboué, place où faire qu'il faut lunda le bango, ma cambonga là où dévoiler boué, et ça qui engala le bango te, ce qui a lobby biso te est simanaye, le quoi badept na yé tobani koloba, mais ce quoi biso te komi koloba, yé président avait na yé kimia, ma cambonga est sur les caplaces des États-Unis, azo monato azo monate, mais bakangi si monoko, est-ce que leader d'opinion, bako kangi si monoko, te, ce qui passe agi ana kishasa, mais héroyo. Et là, comme ça, parce que vous ne connaissez pas Félix, vous ne pas Kabila, vous ne pas Fayulu, vous ne connaissez pas. Ok, il y a un gars qui a récupéré ce qu'il y a, vous connaissez et Simbela Bissot. L'Américain, qui a envoyé à Satana, a récupéré, il a accès à la banque. Fumu banga pour kalate ba olongola fumu banga albi nazape mutu nazamo bali nazamo na bana nanga mais ala te esprit le mumba te yango ne salibiso ka ma do na Congo les vrais politiciens bazate mais biso ba résistant to tele me pour la défendre république démocratique du Congo bo pangbanda ngwanda résistant maza apoto biso ce que to na capitale so ye pe alinga ta yo postila ma président te wana siko mukolo kuta nae Mukolo kuta la pango la tuna yoza résistant. Est-ce que lingate mukomso postile parce que mukonza ba résistant. Ah? Yenda mukonza ba résistant. Te ngala za la partie papa pango nda te, mais na za résistant. OK. Parce que so yaza résistant po azali ne loko oyo azako résister nango. Cela veut dire makambo papa ngwanda honorable bande azo boya, yango pe biso to boya. Tozo boya nini? Toza la baumbu. Ndeke ba yemba la mze ba muze to boyi toza la baumbu ya basusu. To lingi biso lo so to sunga ekolo Congo. Prenons l'exemple lelo. Ba président et belé le quoi Sassou Nguesso. Ouais, mais Mara Félix ba kende la moi eloko, mais Sassou Nguesso lobi vaccin la mboka langate. Et mais yo Félix on dimi vaccin ya. Ce qu'on a ni kobaye. Denise na bana Félix sa maman Marthe la famille Denise, bangoni ba toza ba kobaye na Olive la Kabila to biso toza ba kobaye. Denise a salone ni olinga kumba ma Denise trop. Aza première dame, o asala ke lokote, o asa rwandaise. Aza première dame ya mabé. À sa première dame, il y a un bateau qui a colonisé Bissot. Il faut que Félix ait balata Gisèle. Et l'ingé se pense à Bissot, pas Bali Penza, moi n'a mboka, à quoi il y a papa a été coaché le colote. Mais on a Bali de quoi Kabila. Et ça, c'est le colomité qui. Baba n'a kalat. T'es baba n'a kosio, baba n'a raté bazaki makam. Baba n'a la boutou.
Ata papa tu sais que les sogaibili bala banga linga ngote. Alinga ngote ando se pela Gisèle Makasi. Alinga Denise te po ayebi ba Rwandais ndeni bazalaka. Denise ola pasa pionte. Azam tu ya amushi bato bashi na Kivu. Ya to la problème te Kivu ekote sa bango tala. Soko le boza mongo okozwa featuring wala te. Soko le boza mukongo featuring wala tamso bako zola bangole. Oso comprend tamso ba Brazzaville nzi atokotaka. Biso tamso ba Centrafricain. Mais soko le bika kala za muta Kivu. Okuta ka bazolo la bango wana. Baya ebele mais to koye ba bango la mikolomiza ko ya kala te ba okende. Tozo koma te ko mina suke mission biso to sala donc force na biso yango. Mtalo ba mbala moya bien. Po bo capet hein. Ndeka bo katara katara wana. Komona ngo message na batu tu ba Hollanda yo ya malonga ta musuto tu nyom tu na mote me obi o ekole kate batu tu ba Hollanda yo ba retenir ni vraiment ba peuple Congo yambola kota la bilo batavitel camera po bo décevoir nga bo décevoir nga makasi bata YNC peuple Congo tango oto za nango ezata ya yo lalate message na zo pesa bino. Vaccin wana yo mwana Congo soko moni yango kaka place ezali benga biso to zongisa retour à l'expéditeur déjà baba ke ya te muyemba boyo te muyemba denosaki abongisa a denosaki te muyemba zaki na ambassade ya États-Unis place bandai ko lobele fa banga ba américain ba benga ba ba grande puissance metanga bimili banda ayoke loko to lobaki na pa moni ndeni bato ba benga ki abangi yango ba tozo bisa Félix président Félix Tshisekedi. Ce qui vaccin eye awa papa nanga fait la République démocratique du Congo alors pour continuer ezala katanga tanga tendeke batambwe mamba bazokanga yo vaccin wana zongisa yango na mbongo la bango loba vaccin bato bakoza bakoba ete potoza na modalité ya retour à l'expéditeur bino ba minganga. Ce qui to yebi kaka mutu moko oya ko simba vaccin wana ndeko nanga bana na yo bakozanga yo. Famille na yo kozanga yo peta mso ko msa baona passe po moto ko zaliko la bango po vaccin e ko kota la République démocratique du Congo te et puis na talibino bande ko Vital Kamerhe bo ami te mama be Vital Kamerhe a ke prison soit disant entre guillemets ba bimisi 100 jours o ba protéger ke rétro commission mais bino bo yebi te balongole la course bino ba tayen se bolobaki bo ko terroriser ki chassa mais na moni bino bo tumi ba piné mi ki e na liboso ya biro la bino wana soki parti politique la bino basola ba yokanga bino bo tala ndenge nini bo pesi maboko la badongolo miso amida ko changer mobalité yako mbalo ko changer mobalité yoke la Vital Kamerhe mawa ala tseko ba bijou abimisa ke la miso abatu zalala na prison makala lité lokola mwaso litaka po ya bimame ko changer mobalité te Jezabel ko changer te po mbalo to ko s'en prendre na za mwasi alibala. Té azara mutu babé abali combien bala yesi quoi ça c'est combien de fois wana nyoso batika lo abali civil té oh yaya la jibé abala civil té kinwana na lobia yo yebaka amida mosa nan na mboko biso té baka amida té kimakangu té lo droit babenga ngo inyo mama droit nini ya libre bapalanga kasi toko tela vite ka meso abedi 10 ans toko yoke na Félix zola nan té bakezo amida la femme mariée ah marié à Vital ah yaya marié mibali un peu de respect à la femme té tozo pesa mwasi ya delila té mwasa delila té. Eh, moi ça délire là ça moi c'est malamuté. Yango biso tozo pese conseil pour toi yebike ba koyo ko sala nyungu Vital a bête à 10 ans. Yango tozo compatir na etolo bi ambalo a changer mobilité. Pour yalinga rapé bi bala ka tukubianza. Oyebi li bana ba ona Vital sala mandeni. Na chité wana. E sala mandeni. Akenda ko senga e makambalo pango ba ndai ko wela. Mais etanga pakoli biloko la ba pakolaka a ko esi Vital Kamerhe bazaka li bala te. Ezaka na kenako senga aide. Mais ya lukaka abongo. Yango to boyi pa ko sala aide musake ko senga Félix beke senga Kabila. Tanga ko mana aide wana. Ye papa ko la pa ko la. Soka dominer bango. Ba komine li suso. Mo tanga ko bo ma fitenga mena prison. Aussi ici. Na suki sika wala pardon papa mama hein. Ko mona ma bete mais ko sala Vital Kamerhe ma bete. Bo landela li kambo yo toza derrière Vital Kamerhe abima apanza poke Vital. Ba secret Félix yo bien lo bata 4 ans ba ko lo bako. OK. Bon, on va faire ça numéro T. Bon, on va faire ça numéro T. Océan de la presse. Voilà. Masola politique. Masola politique yango yo. Boyo ki océan de la presse ndenge a lobby. Pardon, bolongo la terre. Ah. Vous comprendre. Donc, vous voyez bien que ça Steve Kambanga. Steve Kambanga donc na la roue na poso beta liso na ngate po. Auto salarié déjà, il faut le loger ande to mondima. Bazaba ndeko ba monter en puissance. Et ça, là, il y a bien, dans le bas, pour les loyaux, il y a une position, il y a une belle.
mettons na moni na moni king na moni Joel ensemble ba reconnaître musala o ndeto bandaka yango liboso parce que biso tant to dénoncer mam na Congo ba ndama biso maboma ndeto okufa tant to ta ba to on dirait a so ba enlever ba tiki ba mon roi wa rever mais les loyo toza siko ne sengo ya mona ke to komi ebele toza na bato ba rejoindre équipe pour le lona kolala na ngapi ata une semaine actualité na lobité nabige bat bazaba oloba c'est-à-dire to salari musala lelo yo to bendi équipe komi munene bande ko bazo dénoncer bantivalais te na kima abinote c'est juste que toza na musala toza na musala donc to kutani mbala sima merci à Francine Ngembe donc Congo dialogue toza wana merci na Odette Lesa la Mégane depuis Switzerland merci na Starlile mana réalisation ya émission yo Boza tellement ebele bato nyonso bolandi émission merci Emilia Masona mana Autriche Emmanuel Mandanda na Autriche donc nazoma déjà bandeko bazo luka changement yambo ka oyo ndeko nanu na Paris merci na yo yo pe la résistance oyo yo obenga à tout moment pour ta la nene évolution mon bezo kende donc to kutani mbala sima kande to ba peuple congolais na lobe loko na 2011 tilo na loba ngomi bundela poso ngomi bundelite muta bundelo azate to comprendre les bateaux to chela mutema baki na banko luke intérêt na bango donc toza na raison yo mi bundela donc izaka déjà parole o lele la tanzoto pour puissance liloba ele ki ali sa sinon na beta mutuma sa c'était même loba kaka nde du e bouja bato nde longoli sa bato misala nde pepe sa bato misala toza wana to kutani mbala sima merci congodialogue.com www.congomasolo.com Kitoko, Kitoko, Kitoko. Obi Ronaldino, le King is back. Bolandara mingi mingi. Congo Dialogue. Francine Ngembe, mission www.congodialogue.